Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi, bien, très bien par la grâce de Dieu. Alors, toujours continuer dans le programme parce que live, tout ça, là, qui va déranger, qui moi, mon quai. Voilà, vie, qualité, nango, na linga qui te kotia yango, pour batunyo so batala. Voilà, ba o bazaki na live, ba monaki, ba yoka ki pe otolobaki. Mais, pour la raison, on a essayé que, na sala sous vidéo oyo. Tout ça là, mosusu pour la première na biso. Voilà, toujours continuer na sujet na biso. Dengue tolobaki pour na ya divorce. Toujours continuer nango. Alors si je me suis dit pourquoi tant de divorces, pourquoi makambu ebele na kati ya mabala ezo kabwana, batu bazo kabwana mabala ezo me lisusu te. Au moins na boye libala batu babala ni 1 mois, 1 semaine, 2 semaines, 3 semaines libala ekufi. Alors tout le monde qui va cause na yango na live auto sala qui la fois passée tout le monde qui va cause na yango alors awa toujours continuer susu ko solo la pona yango alors to lobaki ils ont ba cause ebele oyo ezo causer divorce to baki eza infidélité to baki eza incompatibilité to baki li susu ezali ba beaux parents to pe belle famille alors moi quelques exemples on a auto pesi ya to auto citer ba point exemple te me ba point autocité eza pe ba cause ya divorce alors ya mwana pona yo mwana nzambe avant ko bala tango nanu ozwi nanu mobali te to po komi koka posa ke obala eloko oyo koki kosala eza ke ko prier Seigneur ko yebisa nzambe orienter yo akutaniso na mutu ya malamu mutu abangaka ye parce que nzambe nde aza auteur ya mariage na jardin d'Eden tomonaki nzambe asali Adam lali pongi et puis alongoli koti ya Adam asali Ève donc nzambe nde mutu aza vraiment auteur ya mariage yende ayebi secret ya mariage ya wana atonke biso to abana nzambe nesika to banda kolula biso moko to kezo ba engagement biso moko tozonga non n'est pas le créateur o eza nzambe na biso to kenda ke pas auteur ya mariage to poser ba question to la kise ba posa na biso ke Seigneur na lingi na bala naza na posa ya ko bala Seigneur edenga nakutana na mwasi ya bien mwasi oyo abangaka yo mobali oyo abangaka yo to pe mwasi ya volonté na yo Seigneur pesanga mwasi oyo aza ya volonté na yo alors au monde na moment wana nzambe aza na ndenge na asala makambo na ye akocréer occasion moko oyo ekosala ke okutana na mwasi ya malamu parce que osumetaki ye problème na yo parce que otunaki ye volonté na ye nzambe oriento na mutu ya malamu soki osambeli prière wana avec foi avec sincérité ya motema to pe sincérité ya cœur au monde nzambe ako répondre yo akopesa yo mwasi to pe mobali oyo zoluka kokutanisa yo na ye batu mususu bakoma oloba nzambe apesa mutu libala te nzambe apesa mutu libala te non nzambe apesa mutu libala o nzambe apesa mwasi te nzambe apesaka mutu mobali te depuis Adam akatela lingala to pe Adam akatela lingala non nzambe apesaka nzambe aza papa na biso nzamba kanga kanda lokola biso batu te babi azalan la colère est riche à bonté alors nzambe azanzambe tango yo sengi eloko akopesa yo alors senga e Bible lobi malheur aux enfants rebelles parce que ils prennent des décisions sans consulter l'Éternel omoni nzambe lobi mawana babano baza ba rebelle parce que bazo so ba décision sans consulter l'Éternel sans consulter nzambe omoni tango yo so ba décision zo consulter nzambe te omona ozo kendeka bongo okokuta na ba problème ebele alors na nyonso oyo na vie tozo vivre na nyonso na biso tozo sala to na premièrement volonté nzambe tozonga ke pani parce que yende mutakela biso yende ayebi nini vie na biso bien yende ayebi makambo ebele o biso to yebite orienter biso et c'était que nzambe okita boy abike aketiela omosi litoi tope nzambe okita boy ake abi mosi no ye atikeli non nzambe akorienter yo nzambe akoprovoquer occasion moko boye oyo kosala ke okutana mutu ya malamu akolongola mwasi aza na nord mobali aza na sud atali ke osalaki prière na yo oconfie ki ye opesaki confiance nzambe akolongola mutu aza na nord na sud acréer occasion moko oyo kosala ke bokutana na bino mibale pe bolingana mitema na bino ekotutana soit na fête ou soit na manifestation moko to na église to partout nzambe akutanisaka bato na ye donc c'est ça alors
to bondela to sengaka volonté ya nzambe po to kwea na ba problème ya ba divorce o ebele belité. Voilà. Alors, na kati ndako libala pe, tango yo sengi volonté nzambe. Alors, nzambe apesi yo mobali, akutani sio na mobali to pe na mwasi o ya malamu, o eza ya volonté ya nzambe. Mwasi ya volonté ya nzambe, mobali ya volonté ya nzambe. Eloko nini yo mwasi to mobali ndosa na ndako. Surtout biso ba mama ne to sima makambo nyonso, toza na gérance ya ndako, toza na gérance ya makambo nyonso. Eloko oyo ko sala eza que okomanda ko prier pour na mobali wana mobali pa ndo prier pour na mwasi na yo mingi ba papa bazaka vraiment na batante biso ba moment to tikala na ndako prier pour na mobali na yo so bona situation moko o ezo compliqué to remarquer lo mo we pa mobali na yo comportement mo bo azaki na ngote akomi nango zonge pa ya nzambe oyo na début tango bande ko lingo bala otuna kinzambe wana a orienté yo a pousse moi c'est bien pembe na yo zongela ye la ki se situation oyo kute na ndako kwa libala na yo la ki se situation oyo mobali no comportement ou plutôt mobile non akomi nango na ndako yebisa nzambe Seigneur ngana senga ki okutensa ngana mwasi o ya malamu o ya banga ka to pe mobile ya malamu o ya banga ko akolinga nga mingi pe o aza ya volonté na yo alors okutensa ngana mwasi o to pe na mobile siko nazo mona comportement ne changer na yebi ke eza ennemi nda koti alors Seigneur sala nga grâce kango la mobile na nga esprit nyoso ya mabe koti kat na ye eza esprit infidélité eza l'esprit ya colère eza l'esprit ya mensonge eza l'esprit ya vagabondage ya mutu moko tambola pamba pesa zo kende yeba na ta vana na ndaku te azoka ta suna biso te akenda kala bikenda azo trouver kozala à l'aise libanda Seigneur délivrer mobile na ngai délivrer zongisi mobile oyo ngana kutana kine avant nzamba linga défaite te nzamba linga pe honte te akosala tout azongisa mobile na a délivrer parce que yende mutapesa kiyoye omoni siko tango yo ozui décision oke kolinga mobile yo moko mwasi yo moko tango mona ba problème abongo ekomeli yo okosala prière nini oyebisa nzambe nini soko yebisa nzambe ke nzambe mobile na ngai yo mutopesa ki nzambe bangam na pesa ki yo tokende kozwa ye moko okende koluka yo moko plutôt omoni okoka même pas ça la prière ndina loba la fois passée ya mwana nyonso na biso to na volonté nzambe parce que quand to na volonté nzambe tant nzambe o répondre biso ba difficulté nyonso to kuta nango na makambu o nyonso to zo na vie to kozonga e pa nzambe pe to zo la solution ya mwana ba te belé lo bazo divorcer et belé parce que bakina ko bala bango moko sans ko tu na nzambe babali ye moko alingi mwasi kana misu ye moko sans kotuna nzambe uso tasa lingi mwasi babimini nda bandi kotuna nzambe non tuna nzambe avant na no moni kutu mwasi yango te to pe na no moni mobali yango te alors na ba belle famille pe okuta na belle famille mususu pe baza bien balingi mwasi mwana bango bazaka na pe bien mais okuta na belle famille mususu pe baza matata baza belle famille moko baza vraiment baza vraiment makasi et puis ba notion on sous mal à l'aise so côté na ba belle famille bon pour ba beau parents pe ba belle ça pe baza cause pe divorce alors yo siko osani na minute wana yo musana neza ko prier pour na famille wana ko prier pour na bango ko malibala te pour na belle famille balingi yo te non prier pour na bango eloko o l'équipe prière na makasi ezate mutu a l'équipe prière na makasi azate prière et quoi isana bato ba paquet prière et quoi isana ba géant alors tant yo prier au tie Yesu na kati ya base ya libala na yo ba problème sokuta na mwiza na pas mobile za na belle famille prier zala intercesseuse ya foyer na yo bon de la pour la belle famille nous avons changé bango kuta na bango Saint-Esprit apesa mo motema ya bolingo ba lingo mingi Saint-Esprit apesa mo motema ya bolingo o trouver faveur na misu na bango ba sepela na yo et donc c'est très important ko prier pour la belle famille na yo ko ba te ke na bomili ba la pour belle famille na nga ba linginga te bazo ko bobundisa nga to be bazo ko konzanda ko non aussi autant mobile na mwasi na nzambe nda pesa ki yo bondela ko tika libala na bongo te kotika libana no bongo te oboya mobile non à cause de belle famille non to pobe oboya mobile non à cause d'infidélité otiki basi mususu baya kokota non yo prier nzambe akangole na infidélité prier pour la belle famille nzambe akangola belle famille non apesa bango amour envers yo baza na bolingo na yo balinga yo voilà mususu pe de mo la pe basi mususu pe baza comportement pe mabe alingi mobile malingi belle famille na été alingi mobile malingi maman mobile na été alingi papa mobile na été alingi bandeko mobile na été asolisa bango te même na téléphone so ba bengi na téléphone akatela bango mangala so ba bengi na téléphone ba benga mobile ba sona mwana bango mobile aloba kaka zate ata mobile azana oyoka kazate mais mobile azane wana fanzi wana oyoka kazate donc alinga belle famille te au moins bila biloko bongo isala ke belle famille na ope ba yoka na te na yo
et ça la pique boyo kana tena belle famille libala bongo suka na belle famille ba décision moi na psi fois boyo ra moi sur voilà alors eza vraiment bien te tant obali na famille wana oyini belle famille oyini mama o abotela mobali oyini papa abotela mobali ba belle sœur oyini bango olingaka bandeko na yo soki bandeko mobali ba ye okangi longi olingi ko sentir bango te osepela na présence na bango te olingaka bango te eza malamu te libala bongo ezala pasi po efanda libala na origine nango nano l'origine ya libala plutôt eza amour libala eza bolingo yango nde esengisi bino mibale alors zo bolingo na memango ntina belle famille soko kuti na belle famille bolingo eza te banda ko prier pour na bango ata ba solo banko yo prier kaka banda ko prier pe yo zalaka bien au moins nzambo abundela o soki siko pe yo pe mwasi pe okoti na kati ya famille bato kuti bango bien mais yo komi ko yina bango okomi ko yina bango ye bango libala eumela te alors oyo bakobongisa comportement na yo bongisa comportement na yo soko sentir motema nozo sepela na belle famille na ote banda ko prier Seigneur apeso bolingo pour na belle famille na parce que baza bato baboteli yo mobali okoyina bango te baleki ya mobali na yo baza bandeko na yo banda ko prier nzambe pesa bolingo pourquoi so na moni balei batata mwasi ya bana nanga na santa motema bien te so na moni mama bokilo nanga to belle mère nanga na santa motema bien te na okaka kanda misupo mona mama bokilo selo eloko te moyina eka kozo sentir ka bien te eza diable mte ko tie bloka parce que diable linga unité te diable musane ko panza po ya régner alors ce qu'on sentir que mama bokilo na zara bien na yo mais yo sepela no na yete ma belle sœur mo bazaka bien na yo mais o sepela no na bango te oyoka motema kaka oyoka motema bien te donc ozo sepela na bango to si on te baza bien na yo banda ko prier ça Saint Esprit kangolanga délivrer ngai longola esprit nyonso o impur o ezo ko endurcir cœur nanga pona yi na belle mère nanga pona yi na ba belle sœur nanga délivrer ngai Seigneur pesa nga amour envers belle famille nangai donc vice versa. Ce belle famille ba olingo te ozano bien prier pour na bango. Donc c'est ça bande konangai, te ba toujours kozala penda ba gardien, ya ba foyer na biso, te ba kozala vraiment ba sentinelle o nzamba tie biso pour na mabala na biso parce que diable zo rôder autour ya ba foyer pour na ko briser ba foyer, pour na ko détruire ba foyer. Alors nde konangai, yo zo mona ba exemple ya bato mipanzi na mopanzi no bazo divorcer. Yo eloko ni ozo zwa, précaution ni ozo zwa po ya yo e divorcer comme nanda kuna hote. Eloko ni yo zo pour makambone komela ote ovandi ozotala kaka oza téléspectateur ozotala na kaka ndenge baninga bazokabwana sino te oza pe mwasi libala mama telema banda ko prier pour na libala na intercéder pour na mobali na yo so mobali aza infidèle intercéder pour na ezo bilamba na ende na pese ke exemple ya bato bazaki na live wana pour na tiango te zo bilamba na ye banda ko prier yebisa nzambe mobali aza yangala bandi ko bela moto nzambe kota na bilamba na ye na basapatu na ye o nyonso ya mabe esprit nyonso ya mfutima ekota kati ya mobali po comme infidèle ezika na kombo na Yesu alors obandi ko bela makila na Yesu po bandi ko déclarer bi mobali na ngaza mobali na nga amona basi nyonso tu libanda lokwa mibali mwasi nyonso apusa na pembe na ye a sentir eloko moko te amona eloko mobali amona ka ngandi naza mwasi amona ka ngandi naza kitoko donc azala ka misu na ezala ka epananga azana sentiment basi mususu te libanda ozo prier ozo déclarer na kombo na Yesu parce que oza mobali na nzamba pesanga donc amona ka ngandi mwasi basi musu libanda mona moko ya mibali ozo prier bongo sa ba prière elobi mama na biso nunu senga lobaki pa nzambe sujet tabou ezate oui sujet tabou ezate prier pour na ye prier pour na mobali na yo amona basi nyonso libanda lokwa banzete. Pour mingi vraiment majorité et loko mingi zo kabola vraiment mabala ezaka infidélité. Infidélité zo kabola mabala. Moni infidélité ça vraiment base makasi zo kabola mabala. Yango il faut ko prier pour na mobile ko tira te mobile ka bongo aki musala yope ozano zo kipete ou souhaite au monde ya ko mobulu yo zo ke ka ko beta masole pa bato zo lela bato no zo ke lela ba changer te pour eloko zo ça comme infidèle ça esprit diable mutu azo manipuler alors tant yozo ke pesa batu mobile nanga kutu azo infidèle mobile nanga kutu azo sanga ozo kende ko bakse bitumba likola bitumba est-ce que mutu yozo yebise wana oyebi motema ne c'est mieux que ça mutu oyebi ki apriaka to priaka na nzamba sala ka travers mutu na ba situation mo mingi alina pese sujet auto prier mais tant yozo ke sa mutu o kutu asambela te musu pa asambela mazana ye mutu mabe na kati
au moins que aux solutions mon côté oh c'est important yo moko prier pour na mobile na yo banda ko prier pour na mobile na yo et puis bongisa so omoni eloko moko boye ezaka bien te na ndako to po mona eloko msusu pe boye eza mwa etengami to eloko moko ezoki e marché bien te na ndako banda ko arranger eloko wana o ebebi na ndako pe banda ko prier pour na mobile na yo eza très important. Et c'est très important. Au moins, que mobile a nous en abolingo parce que yo te mutondo ça mais Saint-Esprit dans notre travail monter manaï. Saint-Esprit dans notre travail monter manaï. Donc, tout tient à la prière. Tant aux autres ba soué dans autres zo bon sanda pour bonder la paix. Au ko bon ça tout le monde a pas qui to konda pour soin yé soin mais mobile ke zo ka mbanda. Bo ka mbanda ngo penza tata na poa ya mwasi wa zana nda côté. Comment mobile ke zo basi ya boy ala mwasi ki to konanda. Pour que les hommes spirituel. Tant que vous avez besoin de préparer la prière. Banda pour ma casse na kati ba prière. Maman de muta simba famille. Maman de mutu atonga kandako. Alors tant que vous prier, ozo tika mobile na maboka nza. Ozo bongisa penda, ozo bongisa penzoto. Mobile wana Saint-Esprit ndako travailler azalaka ya yo parce que nzambe aza pour les mariages. Nzambe aza contre mariage, nzambe aza contre divorce. Parce que nous avons dit que nous avons dit mobile. Alors, tout le monde mobile va kabouani, nous avons contre yango. Nous avons contre le divorce, mais nous avons pour les mariages. Yango là, tant aux hommes qui ont fait l'ensemble, surtout bateau basambi la mingi, ba oh même sous sauter yaka, même sous soyemba kato salanine. Au moins à côté anda qu'on négligé. Au moins même sur comment côté nous ba retraité. Au côté retraite même sous 2 mois, même sous un mois. Au tika mobile bongo. Tant sous mobile on pas sambi la vraiment té. Tant sous pas sambi la meboza na fondenge mon côté. Yo tika mobile au kenda na ba retraite. Bando côté ba retraite au sundona mobile yé moko. Mobile na za azam mona na hote. Pose la ti maman ko ya. Non, surtout sur ka banga ninza mbete. Ou sur ta banga nzambe maza ba faiblesse. Omoni et ça là qui abima libanda akine koluka. Alors tala kaki mwasi na ngabo comme infidèle. Yo ka kozo sambela kuna nzamba kotondisa yo. Mais tant ozo négliger pe ndaku na yo, au moins na peke ndaku ekokota pe ba trouble, ba divorce pe kota tongo yo ka ke ma pasteur kuna mobile bakangi na mwasi boye. Allez, yo ma pasteur, au côté no ba retraite ba une année, ba retraite ba 40 jours, ya ba 100 jours. O tika papa pasteur na ndaku, tope o tika mobile no na ndaku, kenda no ka prière. Au moins te que ozo exposer, ozo ko exposer, a okoma misu pai. Donc te ba ko bongisa nyonso. Nzambe ayebi ke photo prier. Ayebi pe ke photo zo so banda kuna biso. Ya mwa pese ki Adam Eve. So nzamba mone ke alika ato prier ka, to sa na mabala te. Alinga pesa Adam Eve, tanga tika Adam yemoko. Donc, il faut te bako sala ba part ya chose. Tango yo bali oza ma pasteur, oza chantre yembaka, oza ceux qui nano sala ka, oza pe mutuka normal o sala ka, oza PDG ceux qui wa posa professeur ceux qui oza na libala, yeba ko sala ba part des choses. Yeba na ko soin mobile na opezo soin ya prière. Ko sa te ki okenda ba retraite bando kenda. Tope okende oke musala bando kende musala depuis tongo ti ine rozosonga na ndako. Tant soupo lali na musala mobala moni yote. Yebsa mobala bon tanga mona mwasi nita osani. Aoke ko luka mwasi o andozala mingi en la présence na ye. Okabi mobali. Ya ngwana nzamba zwaki Eve alongoli mukwa ya Adam asali Eve alalisi Eve pembe na Adam. Elingi obake mwasi foza la toujours pembe na mobali na ye. Okoke ne musala mais yebaka ke naso nganoki pona tiki mwasi na ngana ndaku tope tiki mobali na ngana ndaku na ke ne noki pona na zo soin na ye. Tope amona ngai. Omoni eza très important. Ya ngomona ba divorce eza na milieu chrétien ebele parce que ba pasteur bazozwa tant mingi na makambo nzamba ki pa mwasi te kimbabana akipabana te. Omona komaka église, akomaka ba sœur église a prié pour na bango, ami pesi na église comme le quoi nenda kunae. Alors au mona ma pasteur musu pas ko supporter bongote, au mona abomine libala. Ou soit quand papa pasteur ozo kama na église alors comment ta la ba sœur abatu misune comme o comme zui sœur abatu kuna et quoi isata na pas rodaka wana tellement tika mwesi no musiro zo kama makana ba sœur o yapo ko ya wana libala no pe e baby. Et pas père moi si ndenge moko tant ozo tika mobile ozo sala ka makambo église yo na ba frère bino wana boke boyendi bosali be mobile azo tika la kotika la yebango mobile tant ozo tika la wana azo tika ye moko azo kanisa moi si nanga zate siko nini etinde ke koluka moi si mususu andoza la toujours na présence na ye au moins la lobi kuna bakangi mobile no na moi si allez divorce. Yango ba mona ba divorce les amis na milieu chrétien. Yango wana il faut to sala ba part des choses. Tu ba ko zo soin ya banda kuna biso. C'est que tant ko mi pasteur o komi na ka mutu église non.
basali ya kala Abraham azalaki na mwasi na ye, ba David bazali na basi na bango, bazali pe kozwa basio ya bandako na bango, bazali pe kozwa basio ya makambo ya Nzambe, ba divorce ezalaka te. Voir même Abraham kutu mwasi ne moko atindi abota na Agar, abota na mwa musala me bakaboni te bazali. Omoni wana ezalaki sujet, eza pe sujet mosusu poni bakaboni te parce que Sarah zaki toujours pemé na Abraham. Sarah eloko esaki zaki pressé parce que andoko kozela ba promesse Nzambe te. Voilà. Alors toyeba toujours que ça la part des choses. Toyeba toujours que zo soin bandako na biso. Et c'est que soko sa musala bo kufelika musala na wana occupation ndako te. Lobi tango yoka mobali kuna zwi mwasi mususu ko osani. Alors comme on tient na internet si papa pasteur to pe mutu boy. Mobali na nga selinga boy mobali yo moko nanu eloko ni osala ki po mobali na yo azala ka wana. Alors ils appellent mibali mususu. Moi si pas azala wana tous les jours. Moi, je pense que tout le temps, Azakana est partout, mais on comprend que mobile a un makango. Tu passes à un moi, ce sont infidélité, moi, ça se comprend, mais tout ça, on est un nyoso, na sala ka nyoso, oh, c'est un mais azu moi, ça, mon dengue nini. Tant que ça, bête, moi, si, selon moi, ça, on zimate, mobile, n'a pas moi, si mon boy, moi, ça, on zimate. Au sud, pour mobile, moi, si toi, moi, si c'est milibal, paye koufi. Donc, na nyoso, on a, tous à la vigilance, boy, qu'on s'en a mis, ben, sur un so, péto priaka. Parce que, quand on a mobile, nous, un nyoso, mais tant prier aza exposé. Quand on prier mobile na ozala exposé na basi mususu alors mon infidélité côté malgré tout l'ambara bien malgré tout vos arènes nyonso ozo servir yena ba besoin nyonso ce que zo prier pour na été akobimaka libanda parce que diable alingaka unité te donc il faut tant yozo zo so mobile zo personne spirituellement tant zo so physiquement zo personne spirituellement prier pour na ye partout zo tambola ba misu na ye ezale kangani amona basi musute amona ka yo po yondo za mwasi na ye basi mususu na mona bolo kwa baza mibali amona bonka lokwa baningani mibali amona ka yo mwasi parce que c'est toi qui es sa femme donc c'est ça bandeko na ngai. Alors, tu es toujours na ko prier pour na mabala na biso, pe tu es na ko bongisa. Ozo prier pour na libala na ozo ba te libala non physiquement pe spirituellement. Physiquement na makamnyo surtout respect na mobile makamnyo surtout o eza ya malam. Spirituellement na ba prière parce que soto lobika ke respecter mobile zala propre, zala boy, mais ben fidélité ezo continuer kaka ba divorce ezo ya ka. Au moins na mweto na beza azarigito au moins ça na présentable. Ndako na bango ko tu n'en parlons même pas baza bien, baza stable mais divorcer. Pour que makambo eza physique et suffire te pour na libale vanda. Il faut pe spiritualité et ya. Spiritualité et ya neni ni na kati ya ba prière. Tant yozo prier, ozo protéger pe libala non spirituellement. Physiquement au protéger ngo na soin ya nzoto ya ndako ya makamisi ya bana spirituellement ozo protéger mobile na yo na ba prière likam nyonso tout ekomaka il faut ko solola oyoki mobile na likam moko boy le bonde la nzambe avo solola nayi prier nzambe avo tout na likam wana bonde la Seigneur utiliser monoko na ngato no soigner likam na yoki ya mwasi wana zwi kuna Seigneur sunga biso to za format to yokana to solola bien pesanga maloba ko kelete kamba moko ba no ko tune pe okosona parce que c'est likam ya bien te likamoko ya mabe eza likambo grave. Bien sans ma personne maîtrise tant on solo na aux autres paroles de Dieu au son moi Saint-Esprit pour intervenir à quoi côté qui moi on va la fuka masengo pardon avouer mais tant yo ya kawana ozo yo na moni na mobali bo mobala ko kima ko wanga na akonzima te to na moni na mwasi boy to pe na moni na mobali boy mobala lobi na mwasi na kanjo na mobali boy mwasi lobi na kanjo na mwasi boy tant ozo ko tuna likamu na ndenge ya brutalité mutu ana akonzima te awanga na naye parce que otuna na brutalité puis yonde otuna e otie nzambe na katite mais ceux qui otie nzambe Saint-Esprit apeso ba maîtrise nyonso et on sonna mobile na yo te pe sonna mwasi na yo au moins so likambo eza vraiment bongo nengo yoki ako avouer yango pe akosinga pardon bobongisi donc lelo ba chrétien belé tozo bunga tozo zo makambiso moko likambo koti na kata foyer ozo zo ngo na ndenge na moko tango ozo zo na ndenge no moko zo sala ngo na ndenge no moko solution malongo ya yate aussi on tozo bosa na nzambe o apona yo pe nzambe o yo sambelaka tango likambo komi na kata famille na yo tia nzambe na kati bondela na voso likambo na prier le ba Seigneur utiliser nga Saint-Esprit zo contrôle la conversation parce que la conversation moko eza chaud mais na lingi yo oza na kati wana opesa biso format terrain d'attente mobile na ngai sanga vérité et puis sunga nga vraiment na à mesure ya ko pardonner pe aye sunga ye azala vraiment la sincère pe otie degumba moko likambo wana aboya likambo wana a renoncer nango atika nzela na soki za soki mwasi musu azwa décision ya kokabwa naye tanto solo au moins nyonso ne ezala kimia to tsaka ndi nzambe liboso to wela te ko traiter makambo ya mabala biso moko
tozonga ke pa ya créateur oyo asala libala. Et c'est très important, très important. Nanda kokosoni ezanga te, ba discussion ezanga te. Mais bozala mingi na terrain d'attente. Boko discuter boko loba boye. Bokanga kanda na te ti lobby nango non. Bosala tout bo luka terrain d'attente. Yo intercéder na motema lo Seigneur pardonnez-nga parce que to discuter. Alors limbisanga sunganga nazala na ma maîtrise. Sunganga vraiment pesa motema kimia na yeba ko bosa likam o tozonga bien na mobile nanga. Au moins le Saint-Esprit ko travailler motema na yo, a pesa motema kimia per osala ke bozala bien, bozonga bien bosenga na pardon bola na bakanda wana te parce que Bible pekisi biso kola na kanda. Donc c'est ça bandeko nanga, to faire très attention. Ya moi zaki suite ya sujet na biso auto zaki nango parce que live auto salaki et bebaki parce que bana ba déranger ki moi to continuer ngo bongo na ti ngo bongo ezalaki te ya mwana na profiter kaka na sala moi bref ya nyonso o ya sujet so to bandaki neto mekampe ko comprendre. Merci na bandeko ba bien ki la fois passée nzambe apambola bino. En tout cas que Dieu vous bénisse. Si on a une occasion que tout ça la live dans la condition est bien, tout ça là mais pour le moment tu continuer à boy. Donc c'est ça nzambe apambola bino to tika mabala na so na maboko nzambe to prier pour na mabala na biso to vanda ka bongo te to prier to lekisaka ta église te ko sambela pour na bato mususu ko zoraka ba décision na vie ya bato mususu ya bandimi non. Toyeba pe kozwa soin ya ba mabala na biso to prier pe pona o eza mabala na biso so nzamba a permettre to kozwa sous sixième mususu o etali makambo ya bana. Voilà, que Dieu vous bénisse. C'est beau s'abonner massivement à Victoria Cuisine TV. Au komi bongo et kobima. Activez cloche à notification. Si tu veux tika commentaire et que ça la bien. Que Dieu vous bénisse. Na libino mingi nzambe apambola bino ndeto kutani mikolo ezoya soki yesu na zongite tokomona na lisusu na lingi bino mingi bandeko na nyonso mama Belinda, mama Mimi, Rebecca, mama Ti na lingi bino mingi. Que Dieu vous bénisse. Maman Karine, les secrets de Milo, maman la patronne mère, que Dieu vous bénisse. En tout cas, maman Mimi ne kaka, maman Mimi c'est na lingi bino mingi, manounou, maman pasteur. Que Dieu te bénisse. En tout cas, je vous aime vraiment, maman Kimia, Nzambe apambola bino, na lingi bino vraiment makasi. Que Dieu vous bénisse. Neto monani, mikolo oyo, ezali koya. Ciao. Na batu nyonso boza pe na ligne wana, Nzambe apambola bino, Vanessa, que Dieu te bénisse. Voilà, na lingi bino mingi. Ciao, bye bye.